la vie, la vérité, le chemin. Mon sous-souté, c'est yo yes. Bonjour, peuple de Dieu. La paix, c'est nous, beauté, la combo, la yesu, tika biskana, souzouami, zamba pambola, bino, zamba lola, mona, bino. N'est tout partager na bino, mon message, mon zana, mon zamba tikati nangai. N'est ko lobela, de l'autre, lobela, thème, mon diable, c'était menteur. Diable, c'était menteur. De ko so utali vina yo, les vrais toi, les a oyozomi monate. Oyozomi les a vu au diable imposé. So utali vina o malamu. Ozarata moko vandi, ozo raisonner, ozo monaki. Ah! Les a moment moko bepena vandi ko sali réflexion, vandi o raisonner. Obino. Oh, déjà vu na ngaite. O bandi kotala, so bandi kotala, bandoza ki mwana muketi ndozo kola ba itapo passa na mona vie, ba makambo mona, ba bitumbo mona, otali okoti su na famille, bandi kotala ba bitumba famille, okoti na bana ko motala bitumba, on ebe ko moya na bana oyo boti. Ndeko na nga telema. Conseil na ko pesa o kaka telema na losambo. Conseil na ko pesa o zala mwasi a losambo. Soko telemi na losambo. Voilà que les vraies vies aux aïeux. Viens nous en amont de qu'on a des avis na oté. Les avis aux zamba et belion na oté. Les avis au diable imposé. Les avis au diable imposé. Les avis aux zamba tinde l'on a moqué du tout zalanango. Les avis au diable n'est pas imposé. Ce que l'on a la vie wana ya zala mosa lo sambo. Nde qu'on a zala mosa lo sambo. Zala mosa lo sambo. Natango le qui sera na téléphone, on va na téléphone 1 heure du temps, 2 heures du temps. Tant on a de qu'on a consacré un peu nzambe. Tant on a consacré un mona lo sambo. Yo comme on a makamuni sont de ko déclencher na vie na yo. Yo comme on a des situations na yo ko changer. Vous comprenez que vous avez un rêve, vous avez un rêve, vous avez un vie, vous avez colis, vous avez un boy. Vous comprenez que nous sommes dans la vie, nous avons toujours vu comme il est contraire à Malobo, nous avons toujours vu. Vous vivre les lois, vous avez un souhait. Vous vivre les lois, vous avez un diable à imposer. Dès qu'on a une distraction. Bima na distraction. Diable a risé. Si on veut continuer à la distraction, on peut démarrer quand la vie ou nous en avons normal, vieux aux en avons mais tellement na lo sambo de konangai, tellement bunda pour na vie na yo, tellement bunda pour na libota na yo, tellement bunda pour na bana na yo. Tout ça va bantu. Ba famille autouti moto moko ta kolobake famille na ngana bimé les amalamu eza famille abo santu bitumba zate bandoki bazate ndeko na ngazate biso tout oti na famille eza na bitumba famille ba lois établi telema ke bino bokozala kaka boy ba maladie héréditaire epai yo tongo ozu grâce ya koyeba nzambe ndeko na nga bunda pona libota na yo bunda ndenge Moïse abundaki bunda ndenge Esther abundaki pona libota na pona ekolo na yende kona ngai bunda ndenge Esther abunda ki absova ki ekolo na ye asova ki ekolo na ye ndeko na nga bunda bundo zala Moïse libota na yo sauver libota na yo bundo zala Moïse libota na yo bimisa libota na yo na Égypte bimisa libota na yo na Égypte l'Égypte eza loka boumbo to kangama na mabota famille yango déjà eza Égypte na biso tozo vivre lelo yango déjà Égypte kangi ba vie na biso condamné ba vie na biso diable imposer biso ba vie moko eza biso te ne diable imposer yango faut na biso ba porte. Toliki na biso koluka nzambe te tozomona oyo tozana ngo soki ozwi temps de konanga conseil nazopesa yo soki ozwi temps ya koluka nzambe na bosolo moment olekisaka 1 heure du temps 2 heures du temps ya kosolola ya kokota na internet ya moment na consacre yango na losambo yo komona le vrai toi nzambe akolakisa yo yango akolakisa oyo ebombama na vie na yo akolakisa oyo ebombama na famille na yo akolakisa bisika bitumba na oyo eutaka nzambe akolakisa yo akolakisa yo soki otelemi na losambo soki olobi ovanda na okokangi na maboko olobaka nga vina ngai ngai penza mpona nini kaka ngai koloba na wane kochange nango eloko te
ko se lamenter na wana ngai penza poni bande ko nga ba omona boy pona ni ngai kaka boy pona ni bana nga pona ni ko lobana ko changer le côté et ko changer le côté bana ko regretter mikona mikolo meloko moko et que ko changer na vie na ezate et loko ko sala ki makambo na onyo sote changer ndeko na nga eza losambo eza losambo nanjela losambo nzamba banda ko révéler bangunda na yo nanjela losambo nzamba ko révéler bitumba famille na yo nanjela losambo nzamba ko révéler makambo ebombama ndeko nanga so na leki aba pona ko loba na bino bandeko na ngai parce que ngana ko loba te loko ekomelanga na vite na ko pesa bino conseil soki na so ba parce que na za témoignage vivant sa bolama nzambe makambo mususu na ibaka te na vie makambu ngamoko na koma ko regetele na koma ko ba tawo na lekisa ka libanda Yesu soki nazala kana ngana yebaka Yesu avant mais ba situation mususu ba re mususu tout ça na vie to ko ka ko sala ngote na regetaka soki na yebaka nzamba va soki na yebaka Yesu avant ba re mususu tout ça na vie mais lelo na sala ngote mais ndako ka ko sala ngote na regetaka ba temps passé on a lekisa ki libanda Yesu na koma ko regretter lelo na ko tala ba avantage on a zuita on a kotie pa Yesu na ko tala ba avantage on a zuita on a nzimeli Yesu ba avantage on a zwinga moko koma ko lekela nga ba ta passé on a lekisi en dehors à Jésus et comment on sala nga passi na ko yeba Yesu na ko kangama na Yesu na ko zala tango nyonso mabolongo na sinzamba komi ko révéler nga makambo oyo na tikala ko yeba te na tikala ko yeba te soko zamba salo sambo nzamba banda kolakisa yo makambo ebombama na famille na yo nzamba kolakisa bato babundisaka yo nzamba kolakisa esika vi na yo ekangama akolakisa yo nyonso to elelisa ko etungisaka yo regretaka wana pona nzamba ko révéler yango na losambo ndeko na nga bunda pona libota na soko bundi pona vi na yo te muta ko bunda nesika na yo azate okopesa sujet de prière pas mutu bondela pona ngai ata passer bondela pona ngai passer pas za mutu passer pas za na ba problème na ye aolela ka nzambe mutu moko ta kolela passe na yo koleka yo moko mutu moko ta ko zwa ta ya ko bondela na vie koleka yo moko pona problème na yo ndeko telema pona problème na vie wana ozo vivre za vie na yo te eza vie na yo te tango yo lekisaka na ba distraction zanga na motina na makambo zanga na motina na ba fitilité mokilio tout passera ya lekisa tango na losambo lekisa tango na koluka nzambe kabata wana na koluka nzambe situation libota na yo ko changer situation vie na yo ko changer situation bana na yo ko changer biso ko luka ko mimoni sama soko beti porte ko fungola luka nzambe na batango yo lekisaka wana ndeko na ngatika yango solola na nzambe talisa nzambe baposa motema na yo sola na nzambe lokola mona zo sola na papa na pas sola motema na yo e pa nzambe problème yo zala kana ngono zaka soza na likambo tomboli téléphone obandi ko benga talanga yawe talanga boya ato bengi expliquer situation no pa moto ngai ko kai ko benga to benga ki obengi otomboli téléphone obengi talanga situation nazana ngabo talabo et après muto ana opesa oni opesa ka conseil mais opesa solution te a conseiller yo kaka mais opesa solution te conseil ko opesa yo wana pe ko zala malamu to pe ko zala mabe mais opesa solution te na problème na yo na muto mona ka soza na likambolo le la nzambe yo tombo na téléphone bandi ko benga talanga ya boy okozwa solution te ndeko na ngai solution kozwa ngona losambo solution na problème nyonso za na ngokozwa ngona losambo nyonso zoluka po ebomba mana famille no esika bakanga yo esika ba bloka yo esika basala nyonso to ba bebisa na vie na yo okozwa solution na losambo et pas camarade te pas muta mokilité et pas de côté apesa solution na problème na yo moto apesa ka solution eza nzambe eza Jésus-Christ de Nazareth ndeko nanga sopa motema na yo pa nzambe na situation za na problème za nango nzamba akolakisa le vrai toi nzamba ko révéler o ebombama na vie na yo okomona bolama nzambe na vie na yo okomona bolama nzambe na vie na yo moto aza na solution opesa ote na problème na yo moto aza na solution opesa te pour moto okebetela lisolo otombola ki téléphone obenga ki talanga bo ye pas za na ba problème na zolukela ngo solution na nazoela ngo kutu solution te c'est confier pas nzambe na problème yo za nango c'est confier pas nzambe na situation yo za nango ndeko na ngai okomona loboko nzambe ndenge salaka okomona miracle nzambe ndenge salaka
ndeko nanga confier pas Nzambe. C'est confier pas Nzambe na problème oza na situation za nango vie ozo vivre na za vie na yo te. Diable azo kosa azo la kisa OK oza na ngoza na normal sala na okaka boy. Omonite malgo sala kana yo boy oza na yo boy. Omonite malgo zongisa kana yo bona diable ndem kazo kosa yo révéler le vrai toi ko regretter ba tant nyoso to le kisa ki libanda Yesu. Ko regretter yango. Et pas Jésus ko perdre jamais. Et pourtant, qu'on a avantage au qui le paie ça yote. Avantage dans siècle présent, au tozapé dans siècle à venir, au commun à beaucoup d'Anzambé. On a avantage et bien quand même naïs de Konangai. Et le collègue Jésus n'a moculé exact sans Jésus sans vie. Qu'on a naïs na vie na ozangi nyos na bon moinayo. Lela likambono pa Nzambe, bunda pona libota na yo ndeko na ngai, bunda pona bana na yo, bunda pona famille na yo, bunda yo trouver grâce à koyeba Nzambe, bunda pona libota na yo sauver libota ndenge Moïse a sauvé ki bana Israël na mboka Égypte. Ndenge Esther a sauvé ki libota na yo zungola koyeba Nzambe, bunda pona libota na ndeko na ngai. Batan nyonso lekisaka na distraction bima ta wana consacrer ngo pa Nzambe. Nzamba osela obikama. Lela Nzambe ndenge papa mwana lela ka papa na ye. Secret nyonso za ngo problème nyonso za ngo tsoko beteli Nzambe. Arobeta lisolo pa motote. Akotonga yo te ndeko na masopa motema no pa Nzambe. O nyonso elelisaka yo, o nyonso zangisaka o kimia, o nyonso ekataka o pongi na butu. Mutu musoko mona na moyibo azotambola azoseka azosala motema na elingi mena butu alala kate. Na moyo azolakisa mne longi ya esengo mena bushu tokomi butu ndeko wana alala kate. Pasi ya motema na yeba souffrance na ezangisa epongi asasuna pongi ta olala ndenge nini azomona vie na ye yango wana vie oya lingazala yango tazana ngo azomona vie oya lingazala yango tazana ngo na butu omona ezangisi epongi na kozanga pongi na ndeko na conseil na opesa eza moment moko nzambe ya réflexion nzamba azobenga opusa na pembeni na ye na kozanga pongi on ezate kozangi pongi ale okangi na maboko bandino kotala na ba collection na ba ni ya tawana collection kozwa na ye lokote. Tana consacré ngo pa Nzambe lela Nzambe secret motema no ba passe na onyoso betela ko betela ngo motute e ko suka ka secret yona ye secret ne ko zala ka yona Nzambe akobetela ngo motute na ko kangama na ye abana ko révéler yo e bomba mo yo e bitoko kamwa akola kiso banguna na yo akola kiso biska bitumba no e utaka akola kiso nyinyo ezangisa ka okimi akola kiso vie o diable imposer yo na o ya bongisa pona yo Nzamba akola kiso nyonso nyonso na po mona yango po mona loboko Nzambe po mona posa motema no lingaka ndengo lingo za na moki po mona ngwe kokisama na vi na yo zala mosa losambo ko bana losambo kolemba losambo te ndeko na ngai kolemba losambo te yo mona kaka na fukama na bondeli na suka nango omoni ofongoli miso moni loko moko te salmi spirituellement so Nzamba fongolo miso mona wes oyo alla kiso esali maka spirituellement ka ndongo fuka meta 30 minutes ata 20 minutes ofuka mako lela ki Nzambe so ki Nzamba fa fongolo miso alla kiso makambo asali lo spirituellement lobe ko peso sous posa ko poussa na la présence na ye tellement to mona ka yango te to zaka décourager sambelo fongoli miso moni ki loko mo esali na ngote lobo bae na yo tiki na yo mais soko yebi bitumbo Nzamba alongisa ko soko yebi ba pauto Nzamba ofungolela yo na moment na ko fuka mais pesa musala ko fuka na présence Nzambe za musala na pesa meli batunyo sote bele ba koka ngote eza musala boto Nzamba na moni otiki ba occupation o ndako sala otiki opusani na présence na ofuka mo lelele ba passa motema ba passa libota na yo ba passa bana na yo ndenge makambo zo tambola malamu te Nzambe wana pa tiki ozonga ka ndengo yaki alabi moko te yaki pa na zonga ki lolenga yaki nuka yo kombe akomi moni sama senga ya kopesa beta porta kofungola azanzamba bomoyo azanzamba ba kufita yo kaka pa ya nolaka. Bible dans 2 Chroniques chapitre 7 verset 14 à 15 si mon peuple sur qui invoque mon nom s'humilie et prie et cherche ma face et il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Mes yeux seront ouverts désormais et mes oreilles seront attentives à la prière faite en ce lieu. Bible Bisabiso, Yemoko Nzamba aloba oyo.
Il suffit qu'on dit mikaba bon no pa na ye. Il suffit qu'on mona ke non nzambe na komi na suka na ye ko sengo secours epai na yo. Po ndo za lisungu ezanga ate na tango apasi. O eza vi na ngai te nzambe na yo salela ngai na yo kangola ngai na yo kangola libota na ngai nzamba komona yo nzamba sepela na bato balukaka ye. Nzamba akokisa baposa motema na yo nzamba akobundela yo akolongola soni na libota na akola so bisika bitumba na yo utaka. Fie vi na yo pa nzambe kaba o mono pa nzambe nzamba osala obolam okomona makambo nyonso te ko changer ko regretter batan nyonso lekisa ki libanda Yesu oko regretter yango oko regretter batan nyonso lekisa ki libanda Yesu oko regretter batan nyonso lekisa ki na ba distraction zanga na motino ko regretter yango meka essaye encore meka Yesu oyo meka nzambo nazola kisayo meka nzambo ya Biblia meka nzambo akelanga na yo omona Yesu ka ko salate omona Yesu ka ko yanola te omona Yesu ko alobi na makomi na Yesu ka kosi yo meka ndeko na ngai maloba to chuko tanga na 2 chroniques awa yo meka maloba oyo yo meka maloba o nzamba lobi otala soki nzamba o salate otala soki nzamba ko fongola bato nete po lobi soko mikitisi oluke longi na ye akomi monisa ma akoyoka libondeli na ko fongola bato na koyoka libondeli na yo ndeko na ngai alobi luka ye mikitisa luka ye longi na ye akomi monisa ma akoyoka losambo no pe akolimbisa masumu na yo ndeko na ngai tika nzamba lola pambola ndeko noso olanda message oyo soko lingi vi na yo ndeko na ngai bunda po na vi na yo vi ozana ngo eza vi o diable imposer yo eza vi na yo te soko kangami na losambo nzamba kolakisa le vrai to ko sepela okosepela omona ke diable akosa ki alakisa ki o ozana ngo yango ndeko kipo na yo me yango te nzamba bongisa po na yo eza vi o diable imposer yo Téléman de konangai, téléman à l'osambo, de konangai, téléman à l'osambo, copé s'accès pas diabète, téléman à l'osambo, bunda pona libota na yo, bunda pona bana na yo, bunda pona bande konayo, bunda, au mona bola manzambe, au komona manifestation nzambe, tika molimu senga lisunga molimu santo e kambayo, pona makasi na moko de konango kokate, eza musala, na makasi na moko kokate. Yako fukama yako bondela senga lisunga molimo santo asunga yo apesa yo makasi obunda pona libota na yo apesa yo makasi yako bunda pona famille na yo tokutanya la prochaine bye.